beaucoup. Nzambe zwa lokumu. Oya kinangai pozungi nangai. Nzambe na pisi merci. Merci, merci. Bye bye Congo, bye bye Congo, bye bye Congo, bye bye Congo. Merci. Et voilà. Ça, le système. Et c'est aussi négligé. Merci. Bonsoir, bonsoir Nabilo Nyoso Balandia Mama TV. Na petit Nyomboti na kombo na Yesu Kristo Masia. Retour malamu. Bazonga akaka. Ça c'est Nazongi. Papa Michel Galongo. C'est lui qui est Masolo de Masolo. Les cordons. Live live. Pionnier fondateur. Kalate Kalate. Nazoya. Merci Nzambe na bon moyo, batelingai oyaki na ngai. Te ozongi na ngai, okenaki na ngakor na esprit. Ozongi na ngape kor na esprit. Nzambe na pesi yo merci. Oyo tika bayenge benete. Merci Nzambe na bon moyo. Bosa. Bonjour, bonsoir. Zambé à Malamu. Zambou à Kela de Corona C. Atika Kabayenge Benoté. Ayaki Nangai. P. Azongi Nangai. Vraiment, Zambé Napissio. Merci. Merci, merci. Nabalandi à Malamu TV. Nyoso. Zalaki Anga Wabino. Malamu TV. Number one. Nazongi. Retourne à Yangoyo. Bye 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 Congo, bye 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 Congo, joli Walongo, bye bye, Jocelyne Ndongala, bye bye, Papa Michel Kalombo, Kalamingite, life nde life, masolo nde masolo, mami, mama Moseka. Nakomi. Comme il a rapport. Voici Charles Deco. Komi, merci beaucoup. Balandia Malamu TV. Nakomi. Et puis, il y a une émission. Abonnez massivement. Il y aura plutôt que Zaliawa. Nandenga au Sarate. Benga, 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 benga. Et pour ça la bien. Si vous abonnez, s'abonner nous vamos. Mami, na komi hein. Papa Michel. Ba benga kaka, benga biso aka, mama sala bien. Les sala bien ma case. To kuta ina ba émission. Merci beaucoup. Vendredi pela ifi zali. La mama, Malamu TV number 1. Comme na kati mboka na ye ngayo yo na ye na komi Paris ya Jos Elohim coucou Sarah de moi même coucou ya jolie ya komi hein ya komi na komi penza bien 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 biso yo na bana to bandi ko ke na biso Zongi, merci beaucoup, vous allez bien. Zambi tata à mon abino. Merci na kei na bino. Na bosa na bino te. Nzambaza na bino. Eh, merci à suivre. Bisous na komi. France ya mou. Na kata voiture na bana. Zongi.